Nini olingaka koleka, Brazzaville to Kinshasa? Nalingaka Kinshasa koleka parce que nabotami na Kini. Nini olingaka koleka, fumbwa to madesu? Eh, nalingaka fumbwa. Na Kini tobenga yango fumbwa, na Braza koko. Oyebi kolamba yango? Bien sûr ke nayebi olamba. Wana amona mboka, nayebi olamba yango te. Lingala to mundu kutuba? Nalingaka lingala. Oyo oyebi te ke lingala ye meilleure langue na Afrique. Na Afrique? Oui, ozoloba lingala wana parce que eza meilleure langue. Yo mundele oloba lingala, otuna nini eleki koleka e. C'est vrai, eza kitoko, hein? Oui, lingala ye kitoko e. Yo mona Riana te nde baolobise na lingala. Na azoloba to eloko te. Mais as'intéresse nango parce que azwi de temps ya koloba et tout. As'intéresse na langue wana parce que ya tellement doux. Fally Ipupa to Ferre Gola? Bon, côté wana, en tout cas, naani warrior, naani gaulois, mais na préféré koyoka trop musique.